Salut, salut, bienvenue chers internautes dans votre émission Réponse à nos questions. Toujours présenté, Zala, toujours présenté par votre humble serviteur, les mignons de la presse congolaise, hein. Vraiment, aujourd'hui, on est là pour parler un peu de la 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine, Wabi album ya Werrason ya ye moko, hein. Wana eza single te, bamosusu babengi 10 titres single, vraiment, wana eza album ya Werrason. Et on voulait un peu parler avec son porte-parole qui est Piroger, porte-parole ya Werrason ya Wenge Musica Maison Mère. Sans plus tarder, tomeka kozwa Piroger. Piroger, bonjour. Ah, tomoni aza na fani un peu de loin, banini danger, tomeka un peu kozwa ye banini yo mo boyembaka. Moya kotindika ekozala te. Soki otie ngai tranquille, yo mpo kozala tranquille. Soki otie ngai kaka wana, no wana. Siko PDG Ali Maimona, nzembo ekangi mokili lelo, ezotraumatize bafrère yango wana. Wana ya yo to? Mamu nyonso ozotuna wana, papa Brad, eh, Brad Bumba mundele. Non, wana eza 7 jours de la semaine. Ouais, nayebi 7 jours, mais nakamwe banini, eh? Kevin Kanza, nayoki Piroger moko apaloli mwa moke, biso toyebi oka na maloba makasi. Je t'aime, mwana moto ekomi jete oke corps étranger ekoti kati alasala mokili akabola te lisumu ya moke na monene na moto ayibi mosolo na moto ayibi bolingo epai ya Nzambe dimension ya lisumu ndenge moko dege lokwa moke kosala kati ya liso ya moto peut-être ya monene ekoki osala pete nzete lipela moke na miso mpo na kokata oyo machette emonaka elobaka te. Ebele nao bakangi yango te. Et puis Roger, pardon, ebele nao bakangi na bango yango te. Voilà, chers internautes, vraiment, hein, on est là avec Puis Roger, tomeka un peu kobeta lisolo moke. Pour commencer, vraiment, je voulais saluer un peu JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas. Salut à toi. Je salue Aristote Kitambala, hein? Je salue celui qu'on appelle Lux Pereira. Ah, famille, je vous salue vraiment. Tomeka moke vraiment kobeta lisolo na Puis Roger. Puis Roger, 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine. Ouais, toyoki Wera teki, mais na média vraiment. Eh, toyoka mpe na bien ta. Non, biso tosala musique ya média te. Biso tosala musique ya bato basomba. C'est un peu ça. Eza yango moni différence mo eza lelo musique ya média na musique oyo bato baosomba. Ana motu mosusu asala musique makasi na média, bandoko na bango bazala na média, banani babetelaka yango. Mais biso eza ndenge public mobimba, public congolais, public ivoirien, public sénégalais, public nigérien, public nyonso tout, américain ou française, basomba. C'est un peu ça. Mais ambiance oyo Wera wanda oya nango na baalbum, eh? Toyokaki bwisa banini, tomona babenga yango nini, babenga yango nini, eh, oyo éclipse solaire, tomoni. Mais oyo ya ye moko mpe, mais eye bongo te, eye bongo te, Puis Roger. À moins que Brad, yo peut-être obimi na monde mosusu. So ozaka na monde oyo ngai nazali, oyo biso tu tozali, bon, nandimi te kokotuna question ya bongo. Yo momoni 7 jours de la semaine, makambo ye nango, yo momonaki sorti ya 7 jours de la semaine ndenge nini mokili ebouge, ndenge nini mokili epakati, parce que lelo même Europe eningana esu bongo te. Yo oyebi affaire combattant ndenge ezalaka lelo, musique ebima Château Rouge wana mpenza ebukana ndenge ebukanaki wana. En tout cas, nayebi te soki ozalaki wapi. Donc Congo, yo momoni victoire partout, zandu partout, ébullition ndenge esali. Ngai nauti Matadi, nayebi so oyo namona Matadi, zenga luketu ndenge mokili eza kokangama kuna. Non, nayebi te, bapapi le Prince bauti Brazzaville, Brazzaville tombé partout. Donc pour dire que ya Werrason erataka te. Ya biso tosenga te opesa biso no un mois, bozala no un mois mo ou bien 2 mois, no boyoka nanu te. Biso ezalaka ti kotaka. Donc pour dire que 7 jours ebimi, esali makambo nango et ezocontinue toujours kofrappe dire. Parlons un peu à concert bobetaki na Matadi l'autre fois. Concert elekende? Ouais, en tout cas super. En tout cas bana Congo Central, bana Matadi, vraiment bana Mbanza, napesi bino mbote ebele. Vraiment nde boyambaki biso, nde boyambaki biso, c'était vraiment génial, très bien. Boyambaki biso kitoko na biso yo mon frère. En tout cas aki ezalaki chaleureux et tobetele bango concert moko na kermesse Novelas, c'était super vraiment. Billet ezalaki na 10 $, mais on était obligé billet comme à 50 $ parce que plein wana a craqué et. Esuscité même, eningisa baautorité de la ville. Batindaki baservice ndenge nyonso parce que babangaki, bakanisaki ndeti problème mosusu elingi esalema, or que ezali nao kaka le phénomène, le roi de la forêt Werrason. Oya te, baplaie mwa babongo. Nayebi soki plaie ya liwa oyo mpenzaki non, esenga baservice ya sécurité nyonso ebima parce que population wana nonono ezalaki lelo mosusu. Voilà, vraiment parlant un peu de Werrason et 7 jours de la semaine, toyebi album yango nde moto eza na actualité. Mais toyoki Wera susu azwi musicien mo akabose akosala test wana. Eza nini? Fe alingi kaka bamusicien bapeti na ye oyo boye, oyo boye, ata bakombo mosusu totanga te, mais Ce n'est pas le moment, ce n'est pas ça vraiment. Bah, question là, monsieur Toro répondre. Wenge Musique Maison, mais ça Onatra, eza la banque centrale, eza le FIDA, ya ba société minière na mboka. Oyo là on surtout bato balingaka koya kokota, bato balingaka kokota. On voit plus que Werrason ne fait plus ndenge ezalaka kala, bana na ye moko oyo nde bao mosusu bayelaka, tokomomona mingi kaka. Yo yebi te que c'est le pas pas dit Hérode. Baministre babanda kouta balibanda ebele ebele ebele, baya Maison Mère. Yo kanisa lelo omonaka lelo non, c'est le pas ou pas dit Hérode. Frère pas outaka soki na rumba de jeunes, soki ya bana ngiringi. O comprendre? Bill Clinton pas outa pas jolino. Yo bakati. Pour dire que bamusicien moko tabotamaka na ndako na bango ya Maison Mère non, musicien nyonso to ya Maison Mère, c'est que abandaka quelque part, abandaka entraînement quelque part. Via bien na Maison Mère yango bon bayaka na bango. Non, je te jure que Maison Mère eza lokola ba Barcelone, Maison Mère eza lokola ba Real de Madrid, o comprendre? Donc bajoueur nyonso to baclub ya mike mike oyo babetaka na balufutoto, oyo babetaka na bamabwilu, balingaka koenvier un jour baya kobeta na grand libulu Wenge Musique Maison Mère. Donc so omoni moto ya Maison Mère, kolukaka oyeba baidentité na ye te, yo talaka ke moto aye koluka mosala, voilà. Voilà, chers internautes, vraiment, on est là avec Piroger, hein. C'est Brad Bumba qui vous parle, les mignons de la presse congolaise. Hein. Piroger, mignon de la presse. Ouais, en tout cas, on a confirmé. Voilà, Piroger déjà le valide. Ouais, combien de chéris? Ah, boze bele botu nanga boye pona ça binoni. Bah oui, tant te tolobela yango te. Ah, je salue Aristote Kitambala, babi nga alinga mingi otinda nga Brad obeti ngo otindi nga panzano otinda ngai. Aristote Kitambala, JB Kumaluta, hein, salut à vous, je salue maman BT, je salue maman GH, maman Geneviève, hein, je salue papa Edo Amani, salut à vous, je salue Franck Mamba, je salue Levi Paï, Ferrand Foufou, c'est lui qui fête même, c'est lui qui fête son anniversaire. Demain déjà, demain chez lui, Babi soirée tout en blanc, Babi soirée déjà tout en blanc, donc ezanga te, tolata pembe pembe, tozala kuna pas Ferrand Vuvu, salut à toi et joyeux anniversaire à toi. Puis Roger. Ouais, Brad Bumba, le mignon. Mouvement, programme en mouvement. Ouais, en tout cas, programme en mouvement nde na mito to solo là. To lelo to jeudi, ya jour à répétition, to na la zamba playa. Et après lobi à vendredi, le roi de la forêt a attendu na Tshangu, plus précisément na marché de la liberté pour na rara kosigner orthographe na bato bazosomba 7 jours de la semaine. Wana ezali idéologie ya sika oyo mokonzi aye nango. Donc nde tomona na baamérique, nde tomona na baeurope ke bagrand star sa abimisi album, en tout cas azalaka contact na public na ye oyo bazosomba, atiela bango baorthographe. C'est un peu ça. Et eloko mpe kosalama yango wana lobi na marché de la liberté. Et après dimanche tokoyamba grand star moko ya NBL, donc ya basketball, oyo auti États-Unis mpe azali awa, aoya mpe en commun accord na Fondation Werrason, bazala na IMKA, baaction moko esalama wana, aobeta mpe match e baaction moko mpe esalama wana. Voilà, puis Roger, tomona na banet, hein, mwa mablomo bwana Roger Ngandou, l'autre, comment il s'appelle, aux États-Unis ayaki wana, porte-parole ya JB toujours, ke 7 jours esimbi te. Roger Ngandou akomokebisa Sankara de Kuta, problème nini eza esu entre bango? Bon, d'ailleurs, premièrement nanu, c'est que grave, motu donc otanga nkombo, oyebi na nkombo nete seke aza na sans impact. Te, Mosaka, limbisanga, pardon, limbisanga. Oyebi na nkombo nete seke aza na sans impact. Et en plus mpe ngai na niveau na ngai nde naza awa, s'il faut na discuter na bato, seke bato wana faut bazala na album, o comprendre nde biso toza na 7 jours de la semaine. Te, tozala non clair, c'est que JB na Wera, problème ezongi nango esusu. Nazo répondre yo, yo otuni nga question, nga mpena mpona répondre le mosusu. Bato bazomeka, bameka, il faut baya na album, biso mpe toza na album mpo eza mama musique, o comprendre? Soki moto aza na album te, nga na kodiscute noni. Directement ezolakisa ke ozoluka. Roger Ngando alobi 7 jours de la semaine ebimi, mais eloko te. Bozela balle de match ntango eya. Mosaka ntango abi moto oko Asankara aloba na ye nini? Bobimisa album, eloko te, bozela eza nini? Nalobi tika na président JB Mpiana vane calme, mais bato wana ozotanga wana. Naoka nde bino na bino. Nabi bato wana ozotanga wana, so otuni ata bato baoleka kombo wana, bayebi yango te, bayebi yango te. Roger Ngando bayebi ye te. Saka. Bayebi ye te. Le mosusu kombo ozotanga nde bato babulele mosusu batya ngai ngai na mbisa okauka mpo na olamba, mais na ndenge mpenza boye bayebi ye te. Aza nani? Bayebi ye te. Boweli nini bino na bino, famille moko, yaya naleki te? Non, ocomprendre, na bato mosusu baa sans impact nde toswana oyo, baa sans impact, bana bango bayebani te. Na minute oyo baa na eloko kosala te, bazoluka kote nini ya kobimela. Alors topesa bango temps wana te, ocomprendre. Biso toza na actualité 7 jours de la semaine, mokili ezoningana, tobetela baconcert partout partout, ocomprendre. So oza na actualité te, beta nde musique. Mais bo c'est que bino bolobela bino na bino, mais bochrétien mpe bave oyo wana alobaki 7 jours de la semaine esimbi te, oyo alobaki balle de match kuna ebimaka nango mpe te, efandaka nango. Nalobi soki bango vie na bango azotinda bango mpo bazangi actualité, baluka actualité. Mais biso toza na temps na bango te, papa. Biso toza na album, biso tojoue, écart eleki mosika. Soki totali banda biso na bango tokabona na baterme d'album, baalbum biso tosali ti lelo, donc biso tokokoma ta na 10 15 album tosali, bango bakaka na album te. Nini esali bongo? Mais na répondre oyo te, papa, ocomprendre. Soki totali depuis tokabwanaki, biso Maison Mère ebimisi, orchestre wana mpe ebimisi, banda tosuka lelo ekozala mpenza la mosusu 15 album biso tokobimisaka, mais bango babimisaka te, ocomprendre. Balala niveau apongi, moto azoronfle, bana na baproblème mental, ocomprendre, nde baza na bana basouci ebele na motema efrappe bango. Biso tokokonsole bango te, bazalaka bongo. Ah mama ye. Bana baproblème edérange motema na bango, ocomprendre. Omonaka nzoto, mais motema eza kokufa. Roger oyo ekomi grave. Ouais, bato mosusu omona nzoto kaka moto atelemi, mais motema eza kokufa, eza kopola. Akanisi na États-Unis ya kutu Sankara puis Roger baka ah Mosaka mpe ndenge okendaki, bafélicitation. Nabia ndeko na nga, yo ndenge oza, est ce que soki okenda Poto, nayebi te. Voilà, bana Poto vraiment nalingaka bino ya trop. Bo excuse nga, bana Poto, obi kaka Poto yango vraiment oyo toyokaka Poto se ezalaka ndenge garçon wana awuti mpenza, ndenge poso eza lokola crocodile bongo, hein? Sa na Poto yango ezalaka lokola ndenge garçon wana awuti Poto mpenza ya poso wana. Kevin Kanza, ozoyoka? Seke ngai nakenda nanga ata Matadi mposa bazwi nga Piroge nde natelemi boye, nauti na nga Poto te, bazwi yo ndenge otelemi boye, le mignon. Biso nano tokende na Poto te, mais se omeki kotelemisa garçon wana ozotanga batelemisa. Mosaka. Nayebi si oke. Donc non, donc omona neti bato ya puso bautaka na nini na Kikwiti, ocomprendre, ozwa lokola moto ya puso auti Kikwiti, mais biso nde touti Poto. Ah, oyo eza pasi. Yango pour dire que azoluka actualité, azoluka actualité. Donc lokola azoluka actualité, biso mpe tokipe te. Biso toa na 7 jours de la semaine, ndeko na nga ana niveau na nga te. Esali nini po ekoma? Mais nga nayebi te songa. En tout cas soki ezaka yango nde moto wana tovandela. Tofandela yango te. Tobeta masolo album, baprogramme, mambo ebelebele. Voilà, vraiment, chers internautes, tozotambola, tobeta lisolo la Piroger. Ah bon, toyelaki yango te, toyela na biso yango te. Bon, ah, mais ressortissant mo ya Wenge Musica Maison Mère, la team Wata asala nini? Abeti te na Poto à propos ya ba aya tout parlons maintenant un peu de la musique. Abeti te à propos ya bacombattant, mais un peu bablomo eye wana bacombattant mpona mambo boye boye, puis bavie mo ebale na nsima mambo wana. Qu'est-ce que tu peux dire à propos? En tout cas na désolé, moto wana ozoloba, nayebi te soki mpe azala na baporte parole, mais je crois akoki mpe kozala na bango. En tout cas, et ça sera plus mieux tout na lem so baporte parole. Eh, ngai alobi na nga pota mosusu mpe Wera po JB mpe alinga abeta to kaka Zénith, mais Alors moi je suis pas là, moi. Conseil nini okopesa? Moi je Wera mpe lelo mpe Zénith ekoya. Moi je suis porte-parole de Werason, le roi de la forêt, le phénomène de la musique congolaise. Ah, de génération en génération. Oyebi na kala tozala na clan Wenge, mais lelo tokóma na clan Werason. Ocomprendre? De lelo tozala na kala tozala na clan Wenge, mais lelo toza na clan Werason. Yo mo omoni clan Werason bafui nango partout. Pour dire que moto abeta to moto abeta te, c'est pas mon problème. En tout cas, so olingi ozwa réponse, mais quand tuna la mosusu, baporte parole nde baoyebisa. Voilà, je pensais que jusqu'à na kati ya musique wana, moi, un conseil ngai ezala mpona bacombattant, makambo baosala. Mais bon, puis Roger abi wana etali ete ye azaka juste mpona Werrason et puis Wenge Musika Maison. Est ce que oyebi ke président nanga Werrason aza moto ayokaka peuple? Bandeko na biso lelo, bacombattant lelo, babaki non. En tout cas, moto abeta te papa nango aleki Werrason na kiteti na musique congolaise. Mais Werrason ayoki mpo na souci ya peuple. Werrason atali, amoni ke bandeko wana, quelque part makambo azoloba mpe mosusu mpe eza mpe baa mpe na raison. Ocomprendre? Mpo baa bazoba te, bandeko wana baa bazoba te. Kaka mbamo boye bas'acharner, non. Le roi de la forêt ayokaki mpe, alobi quelque part baza mpe na raison, malgré badérapage, bamakambo mosusu, mais quelque part baa na raison. Werrason atya na se. Werrason kutu, le roi de la forêt atie na se. Emona yango, atya tembe na bapeuple wana. Eza soulèvement, papa. Soulèvement, batiela yango tembe te. Ocomprendre? Moto aza na force abundisa population azalaka te. Ocomprendre? Donc pour dire que le roi de la forêt asolo na bacombattant, asala baconférence de presse, asala bamarche pacifique na bacombattant. Le roi de la forêt asala bamarche pacifique na bacombattant na France wana, batambola, asala baconférence de presse, basolola. Voilà. Donc lokola nanu, laisser le temps au temps. Il faut pas brusquer le temps, laisser le temps au temps. Lokola temps epesami nanu te, donc tofandi nano, totala. Il y aura un moment eyoleka nango, papa. Eza mopepe. Il y aura un moment eyoleka, mais lokola tokomi no wana te, il faut pas brusquer les affaires, laisser le temps au temps. Voilà, chers internautes qui vraiment pu rejoindre à répondre à Bisso. Hein. Je profiterai aussi pour saluer toute l'équipe des EHP Média et kobanda na cordon à Bisso et Kibumba. Salut à toi. Je salue un héros dans l'ombre depuis Londres. Un héros dans l'ombre depuis Londres. Hein, ye batanga kombo na été jusqu'à ayebi mutu ye moko miyebi nde na opesa mbote. Je salue JB Kumaluta Babi, ye libanga na ezangaka te. Eh, nyonso efona bandela yango. Hein, salut à toi. Je salue Amour Mamba Alao. Hein? Je salue Barbara Mamba, je salue le fan de Barbara, bino tout groupe wana, je vous salue. Puis Roger, puis ce programme il y a mouvement et puis un mot de la fin là. Vraiment merci. Programme ya mouvement ezaka nde na biso lelo, toa jeudi, toa na répétition ya la Zamba Playa. Lobi toza na mokonzi akokita na Ntangu mpona kokutana na bafanatike, kosigne baorthographe. Dimanche, mokonzi aza na Imka ensemble na star wana. Donc tokoloba yango au moment opportun. Et après, toza na baconcert Kermesse de la Paix ese efungamaki. Merci na badiaspora, na bandeko nyonso surtout baye vacances na mboka, ndenge bazobeta déjà tour. Donc ça se passe très bien. Mais bana poto, bana partout, bolanda ye te, bolanda ye te. Eza manque d'actualité. Ocomprendre? Ya na bato ebele lo baa na actualité te. Lelo pose actualité, il faut obwaka kaka libanga na Wenge Musika Maison Mère mpo batya oka. Wana mosaka na Roger Ngani. Bolanda ye te. Ocomprendre? C'est la folie. Ocomprendre? Bolanda bango te, parce que baza na manque d'actualité. Na minute oyo baza na album te, baa na album te, baa na eloko ya kosala te. Donc bazoluka ndenge nini ya kobimela. Alors bazalaka bongo. Vraiment, biso bana Wenge Musika Maison Mère, toujours toza na système ya swetaibo. Ocomprendre? Toza na idéologie ya swetaibo. Otalaka Pi Roger ti Pi Roger na akenda poto te. Ocomprendre? Pi Roger, bomona akenda na poto te. Mais tala bain, tala teinture, tala beauté, osentir. Donc eza na bato mosusu bakenda nde koloka poto. Brad Bumba kutu mpe na mpe akenda poto te, mais mignon. Mais eza na bato mosusu bakende koloka poto. Yango omoni mundele akoki te, babwaki ngunda na kimokolo, mundele aboyi ngunda kimokolo, mpo eza na bato mosusu do baa na ménopause ya ngunda. Donc obwaki ngunda na kimokolo, mundele aboyi, azongisi yo. Donc soki mundele aboyi nde ngunda na yo, eza problème te. Oyo ozwa trouble, okoma koluka baproblème esika baproblème eza te, mpo okoka ngo te. Ocomprendre? Okoka te mpo. Voilà, chers internautes, pardon, pardon pour ma pu rejeter la kati. La kati. Ah, donc eza na bato mosusu babwaki ngunda na kimokolo, mundele aboyi, abengani bango na mboka na ye, mpo atali ke âge eleki, ménopause. Moto asali ménopause par rapport à po otali po ya mwana mobali olokola ngando. Ocomprendre? Po lokola ngando, mundele amoni risque. Bana mike, bana poto baolala esu be te, baolota bandoto mabe. Yango mundele aboyi ne ngunda. Mundele abengani yo na mboka na ye mpo na aboyi ngunda. Mais ozwi trouble po ya nini? Ocomprendre? Bluka bobeta album. Luka nde bobeta album, bodérailler. Ole bosala musique, bokomi kosala makambo eza non musique. Alors biso tozosala musique, omoi te na bandaki na chant. Ntango nga nayaki mon chant, on comprend. Miko biso tona sisama DJ o, DJ o, DJ o, chéri, tika nalela na loyembo po yo tonda na boboto, tika nalela na loyembo, bolingo nekomisanga zoba, tati yumi are you send me. Wana soki biloko ya Théodore Biangema, ocomprendre. Ozwi ndeti nzemba mama na biso CDJ Mampata, oyo leader oyemba mwasi na ye. Tala stabilité, leader le plus stable, Werrason, le roi de la forêt, leader oyo azala na mwasi na ye stable, na bana na ye mibale, donc na famille na ye. Sikoyo ke bomo chrétien mpe na bave. Ocomprendre, nga na oloba, nga na porte parole ya Werrason, naokumisa présent na nga, leader le plus stable na famille na ye, mwasi na ye na bana na ye ki. Chers internautes, boyebaka ekala te, Wera na JB, makambo wana ezongi nango lisusu. Bato bazongisi yango soki eza na bango kaka baporte parole na bango. Naokumisa leader na nga. Bino, yo nde so otya songisongi na yo, etali yo, mais eza droit na po ngai. Moko daya toyebi libala ekufa. Yo soki ozobeta lisolo ya libala. Yo nde moto azo apprendre ngai. En tout cas, bavie privée bato, ngai nayebi yango te. Ngai naobeta lisolo ya présent na ngai. Bavie privée bato, en tout cas, naa na droit ya kobeta yango te mpo nayebi yango te. Ocomprendre, ngai naosepela présent na ngai aza leader le plus stable, mama na biso CDJ Mampata. Omoni leader, makambo emarchaka bien so oza stable na mwasi noir. Ndeti biso mpenza, leader na biso, mama na biso CDJ Mampata, lenda afanda, mama na biso, mo mère de valeur, ocomprendre. Yango biso topesaka ye, tobwakelaka bafleur ebele, mama CDJ Mampata. Yango omoni leader na biso, makambo ekeka liboso, baalbum ebimabima kaka, azosepesaka mokili. Lelo na batrace, soki oza mpo omonaka Werrason, omonaka Werrason, so omoni Werrason, tomoni bana Werrason. Générique ya balle de match ebima deya, toyoka. Ocomprendre, nga na obeta masolo na nga. Soki yo ozolinga osala bato promotion na nzoto na nga, Naosala nanga promotion. Naokende nanga malembe, naosala nanga promotion. Nga na regrette, ocomprendre. Donc biso toa stable, donc nga moto akoswana na ngai, fo oya mpe oza mpe stable lokola biso. Si oza stable, en tout cas nga na ondima yo. Mais so oza no déstabiliser, oluka sikoyo ozwa stabilité epa Wenge Musica Maison Mère, epa Werrason, ah, obeti mabe. Il faut ozala stable neti bato mosusu babimisa ye baba. Yo moko e osali mabe, osali mabe, oyokisi biso soni. Eh, mama, yo oliaka biloko ya bato, soki baleya yo, okomi nde bilelalela. Eh, osali mabe, papa, osali mabe ko, oyokisi biso soni, papa na biso mikolo nde 7 jours. Roger, bwaka mabanga na, pardon, bwaka mabanga. Mabanga na nga kaka 7 jours de la semaine. Merci na bafan tout oyo bokonsome 7 jours de la semaine kitoko. Merci na bino tout bondimi 7 jours de la semaine, monde entier. Ocomprendre, monde entier ndimi 7 jours de la semaine. Lelo tozobina, tobina biloko lokola DJ o, DJ o, DJ mikoto wana zenga luketu, mikoto wana zenga luketu, mikolo ozenga luketu, mama e, nazolela e, nazolela o, nazolela e, nazolela bolingo na ngai e, chéri. Bapompier balobi bamoni ye na kati ya station na mobali ya sika, asimbi ye, akozenga luketu e, mama eh, alozenga oloti, mama, mama azenga luketu. Voilà, chers internautes, on est arrivé vraiment à la fin de notre émission. Réponse à nos questions. Biso maloba moke, biso nde bilengi te. Oh, est ce que oki nzambe bandande anatikami ye? Nyonso oyo Roger Ngandura na bon. Biso 7 jours de la semaine, biso nde banzembo, biso maloba te. Ocomprendre, biso maloba te. Ya na bato mosusu banuna likolo ya maloba, ocomprendre, banuna. Mutu saka nuna, tika ya simba nzete anuna, eza na bakokobar, ocomprendre. Koko alinga azonga jeune. Oh, tika papa, ce sont les kokobar, tika bakoko bafanda. Biso ti toketia bana homme de veillard, omoni bango etikali nde toketia bana homme de veillard, bazala tranquille. Puis Roger, si c'est dans l'émission de quoi, si c'est émission, pardon. Excusez-moi, chers internautes, vraiment, c'est l'ambiance du jeu, hein, c'est l'ambiance de l'émission Réponse à nos questions. Hein. Vraiment, Puis Roger, on est arrivé vraiment à la fin de notre émission. Hein. Je salue toute l'équipe, toujours, toute l'équipe des HP Media. Ouais, est-ce que oyebi moto asala film ya Dona Beja? Sera na biso. Ah, comment? Ye moto azwa Dona Beja, Dona Beja, mokili tala, mokili mombe tala ye wana. Puis j'ai clôturé l'émission, s'il te plaît. Natondi bino botondi banso bozwaki libaku ya bolandelo laka ya Kongo. Mwana mboka Piroge matalatala maye mpo na boyebisa bino basango matali mwana mboka Werason. Ya solo, tosololaki maye matali basango ya mokonzi mwana mboka Werason mpe manso maye mazali kolobama na ntina maye matali album na biso 7 jours de la semaine, mikolo 7 mia mposo. Bino banso bolandaki biso, soki bosepelaki, en tout cas boka kotondo botondi mwa mobali oyo aye kokuta nga na kati ya Marguerite Flat Hotel Marguerite 5 étoiles, awa na kati ya commune ya Kinshasa, donc na sur Bokasa Kabinda, wapi esika ba piscine na bi ezali. En tout cas accueil ya kitoko ezali nde biso tozalaka awa ntango iso. Ndenge kaka nalobaka, moto alingi abenga mwana mboka Piroger, numéro ezali +243 9 98 12 30 62, 9 98 12 30 62, numéro ya Piroger. En tout cas soki tolobaki mabe, bopesi conseil. Soki mpe tolobaki malamu, en tout cas bobaki bafleur mpo te toka koloba lisusu mpo ekoka kosepesa bino. Sombele suka bisanga, bolobo suka bingwele, maloko suka Kinshasa. Na obwaka nanga mutu te mpo nalie nanga mpe mbonga mutu te. En tout cas naza mpe na problème ya mutu te bayo. Merci, merci vraiment Piroger. Là, on est avec Piroger, Piroger, porte-parole de Werrason, Wenge Musica Maison Mère. Vraiment, on est arrivé vraiment, vraiment à la fin de notre émission Réponse à nos questions. C'est toujours présenté par votre humble serviteur, les mignons de la presse congolaise. Hein. Je salue vraiment Nabanela Rango. Maman GH, c'est ton bébé, ton dernier fils. Ah, Brad Bomba, les mignons. Je salue aussi maman BT, je salue papa Edo Amani, hein, Chancé Amani et toute la famille Amani, je vous salue et on se retrouve juste à la prochaine. Bye bye.